Yenge kiaku mbuteto mbutamputu kunsie aluanda yenge mbutamputu lusembo mwenchundi ukabinga fumwa kabu ja bandwenga bundi da Kongo ibundi ja mayala yenge keno mpangi zame munjila Kongo mpangi zame ba Kongo ibabonchu no bazolanga kabu jeto yenge keno yenge antuka mbutatu tomene tonda tukuveni mpova nanga tomene kutulanda lende mamonso votemeto kimoko kieto kya unu bwabu tukuveni mpova maonso nomena yaku muvova kwa nkangu musasila tukuveni mpova matondo wiza kwa kumuyenge matondo mbendivo kwa bampangi babingi boboka bugunze iko na bandeko mingi oyo baidi ngaite yangona koti mbala mongo na lingala na bandeko mingi oyo baidi ngaite surtout balandi ya radio congodieto.com peut-être bokoyo kamba liboso mutamfutu aleka liboso eto na radio Congodieto ekozala peut-être na mingi eloko ya sika peut-être ya malamu tope ya pasi kasi ndenge tolobike mwana mayele ba yekulisaka ye na bingana mwana ngangu longela bingana na ebike na kozana minute mingi te puisque quand je pensais que na koleka na radio Congodieto peut-être ezaki na émission moko beaucoup plus élaborée pour to développer beaucoup plus en large makambo o tozanango na mboka na biso na mokili pe na mouvement na biso malheureusement temi na kuti mwana ngangu longela mubingana eza pe temi malamu mingi soko zongi na bokoko ya biso na bukongo tanda ya Kongo ekomela toujours na makuku matatu na bikuku nango oyo ya liboso tozomona mayele ngangu yango mutu ekreaki mokili yango ingolo bake mutu oyo azali mayele te jamais akoki ko avancer na mokili oyo to na bitumba na ye nyonso to na makambo nyonso akoki kosalela donc mayele ezali verti ya liboso mutu esengeli azala yango na kanda Kongo ezalaki vraiment makasi mingi kobetela sete likambo oyo tali mayele lokola nayebi ke na kozala na miniti mingi te nayebi ke temi oyo tolongai to développer mingi yango mais namoni mbuta site directeur du bureau politique aleki directement na conversation oyo ya biso ya lobby et lokola koti donc je serai toujours obligé na loba mwa likambo na ma oyo ya lobby ndenge tozoloba na thème na biso toujours na référence mona ngangu longelo bingana na kosalela kaka bingana misatu puisque yango nde ezali mayele oyo batikela biso po éclairer biso kingana liboso na kopesa ezali boye baleke babwaka nsuki tumbu kwa bambuta baleke babwaka nsuki tumbu kwa bambuta c'est-à-dire soki bana bazobeba soki bana bateli suki etunge epai ya bakolo elingolo bayete mutamputu azwaki singa na ye alukaki nzela akota nkalasani na mukolo oyo azalaki to aza en visite na niveau ya diaspora na libanda nasalelaki nzela ya ndeko na ngai wa mpuna po asalisa ngai atake président na conseil de sage po nameka kuatende mutasita ezalaki na nga pasi po natende mutasita na batelefone unité très cher na kobenga na kokota barépondeur alors namonaki nzela mosusu ya kosalela eza te ifai nakoma mukanda epe soki nakomi mukanda
il faut na beta marteau makasi bise bango babike baleke babwakansuki tumbu kabambuta tango tozolanda na barezo sociaux tozomona ke maloba eyo ezobima na minoko ya bandeko mosusu balingi kolanda biso na lingomba to na bandeko na biso mosusu baza na kati ya lingomba eke maloba oyo ekoki kotonga te boye bakotika ngo ndenge wana te puisque mene na bino kosalela bingana mibale misatu boye na te na bingana ya mibale oyo elobi boye prova yena yelendo mutunga evotulula maloba ezali na makasi ya kotonga pe ya kobebisa elingi oloba nini ntango tozoleka na baradio tozoleka na bareseau sociaux tozokoma bato bazolanda biso bato bazoyoka biso yo kozala na esengo ke nazoloba ndenge nayoki ndeko na nga mosusu je crois muta mavinga na Suède alobi ke toza na match d'équipe mais te d'équipe nini ezobeta puisque muta mputu ayebi ke j'ai affaire na makesi ya bungi ya Congo j'ai affaire na bandeko na ngai ya Bethlehem j'ai affaire na basungi na biso oyo bazolanda biso oyo mpe balingi bayeba idéologie mwana nsenyi succès nayebi ke tozali na preuve ya mika mambo oyo elobi ke biso nyonso toza bomoko boye na liloba oyo elobi bompo yena tungevotula namoni ete ndeko na ngai mavinga akei malamu te puisque awa ezali likambo ya ekipe ya football te baekipe eza mibale te eza likambo ya bana ya bakongo oyo bazali na bomoko eke ntango tozali koloba tozoluka nde bomoko ezala kati na biso me pasi na biso ezali ete toyebani malamu te po soki mutu boyebani malamu bokoyeba oyo point faible na ye ezali wapi po ya makasi na ezali wapi tosalela po na ye ya makasi po esunga biso me pasi na biso ezali lokola toyebani te yango omoni tozokende kaka bikendele po ezosala biso pasi na kati ya lingomba na biso na yango na ntango tolingi totonga esengi toyeba nini tokoki koloba nini tokoki kobimisa me ngai mbuta mputu soki nakomaki mokanda wana ezali na baprerogative na ngai na batentative nazwaki mbuta te esengi nakoma me ntango nakomi ifo nabeta fort puisque mokolo kuna ezali mbuta sita puisque soki desordre to makambo ekomona na mbuta fo telema makasi apekisa et puis peut-être na radio tokoki se rendre ba compte te tokoki ezala règlement de compte te na niveau ya radio po toloba makambo mosusu oyo esengeli toloba awa te po bakulu batikela biso kinzonzi me kinzonzi ekoki koloba na niveau ya polele te po balobaka le linge sale se lave en famille mais oyo eza sur les voies publiques je crois mokili mobezolanda biso makambo mosusu ya ndako na biso normalement ekoki koleka na basinga boye te esengeli na bareunion plus élaboré kati na biso tobongisi makambo tosilisi baconflit na biso tosilisi badifférent na biso nde wana tokokende liboso po maloba na banzela ya bareseau sociaux oyo mundele apesi biso soki tosalilango malamu te ekoboma mpe biso mpe ekebebisa biso ekoma biso mosika te yango nalobi ke toza na besoin ya baekipe te toza bobele na besoin ya bomoko kanda ya Congo biso nyonso bonida ya Congo beden ezali kaka mwinda ezali kaka bakongo organisé culturellement po bandeko mosusu bazala kotambola na bwangala te na libanda na molili balanda ndenge te mosusu balobi ke tozala binati nkutu te po biso moko toza na oyo ya biso moko na bitumba oyo ezali na mokili tinsani ezali na mokili oyo akosala makasi te akotikala nsima mpo bakonyata ye ezali moko na kingana mpona kokende mokuse mpo nayebiki naza na miniti mingi te nakei na kingana misato oyo elobi boye sisi mwisi katula tike na sala kutia boye mbuta sita aye na mouvement na biso aza ndeko na biso aza na expérience mingi aza na contact ya mulai na guide na biso mwandaseni aza ndeko na biso mokongo aza na expérience mingi amonaki pasi oyo ezali na lisanga na biso yango apesi bacondition na mwandaseni ke baoyo nyonso bakendaki ifo bazonga oyo nyonso bazali badifficulté fo tobongisa ezali makanisi malamu mais na niveau ya poto soki mpe biso tokonstate ke
vikambo oyo ya zoboye na kina na mboka elingo sala mve kuna ekosala biso pe passe puisque na kata justice toko régler ba compte na biso ezalaka toujours comme ma réconciliation. Justice Congo ezalaka punitivité ezalaka ya réconciliation. Soki bozali likambo bobongisi bokotika na baranki na motema te bosimbani bokeli boso na nzela oyo ya pasi oyo ngala komi mukanda lelo ngabuta mputu na leki na radio Congo dieto oyo na lekate grâce ya oyo nyonso leki nzela ya pasi lelo esangisi biso ekosangisa oyo na lingi tozala bomoko eno tosala ba équipe non tozala bomoko pona lutte na biso tozwa victoire po soki tokozala bomoko te nyonso tokosala ekozala toujours ya pamba ekozala toujours ya pamba na yango tika tososola na bingana oyo na utiko pesa elingo loba ete soki makambo ezali kuna na diaspora to partout esengi toyeba comment ko résoudre makambo bokotuna mbuta mputu ayokaki mbuta sita te akomi mukanda na lukaki mbuta sita mbala mingi nazwaki ete discuter ezali ke bino boza kuna biso za kotoyo ba réseau peza pasi yango na kei na nzela na mukanda ya moto oyo bomba mususu bamoni za moto oyo ba mususu bamoni za malamu oyo ba mususu bamoni za mabe kasi résultat ezali kaka poto luka bolamu poto luka bomoko na yango po moni ke ngai na muta sita tozala bomoko te toko continuer masolo lobi na bandeko mususu bazala Kinshasa oterashia ngomba poto zoba conclusion ya makambo oto bandaki kosolola na muta sita c'est pour cela biso bandeko na BDN Bungi da Congo toba bandeko tozolanda mwandansenyi guide na biso tolanda bosolo po ete tokeni liboso kasi tolanda na fanatisme kaka ya mutu te mpona songolo te wala conseil bonso bavavangavo tukala nkundi wa diambo kalantika nkundi wa mutu ko nkundi wa lusansu lwetu kadi lusansu lwetu ilongo tuvutula munzila ilongo na boto mwinda bute tutekama lusansu lwawo na boto mwinda utunuwana tunanta mwana ngangu longi na mvingana bonso bobudu vovele teme kantingi na lomba kambuta nkailu wa nzambi yani tutemuka senya ntangu yenda kadika tusayeseneko numunzila ya hivu abu tuzasene bwabu mukese beni nukuntambu ni radio Congo dieto bunangeti kulitonda na zore mesegino makasi nyingi na yebike na bolingo oyo ezali kadulu ya mibale zola oyo sanisaka puisque zola soke zate oza mayele no zola zate okusangana te yango zola ezala na biso bolingo ezala na biso po soki bolingo ezali quelque soit ba problème na biso toko résoudre yango na facilité nyonso et puis mutu mayele azali mutu oyo bato bazomona likambo ya pasi ya difficulté mais ye azomona ngo likambo moke po apesa yango solution po ye aza mwinda po ye aza mokambi na yango longi na biso na mwandansemi guide na biso akomela biso Congo dieto moko intitulé 3268 bon méditer pe na yango tuse mwana mayele yende mokambi po mutu oyo aza mayele te akokamba te mwana mayele yende ekambi mokambi ndenge intitulé émission na biso mwana ngangu savo mwana ngangu imwana vuidi likadilu biobio binatanga muntu mundungunu bimatanga muntu bafulika mpasi kanti yani nenti solution bafulu bantu beti bila yani leti luvuva mu bafulika bantu beti tomba mpulusu yani nenti pulusu idina bamoni vonloni mwana ngangu waizidi kanti mwana ngangu nwanu soka kadi babingi boba lombo lokala mutezo ke yani ina mona vo ndwanu kika zolele buna siba nwanisa na tetezo prebanka kabavondwanga kadi bantu bazole kwa katamana mutombe idina ndenzivo miniti lugumveni vo ya kinu nimela katamana vokanti vo nivo yetimana buna mutankaili wanza miliona kunsonga vo miniti niya kumeka kunsuka vo bwe
nga en gros imama nzoye ya vovanga comme panze de tulanda yango na ngana ba bandeko na so bazolanda biso. Je crois que mutankailu na ba émission plus élaborée na liboso otolanda soki akosintéresser ko éviter ngai na radio congodiete.com toko développer ba tele mususu kasi pona mukuse makamekoza lebele toko lobela ngo mingi tewa na niveau ya radio congodiete puisque toyeko sala règlement de compte te mais toyende ko bomisa poto za bomoko biso nyonso bomoko wana nde mutu ko pesa biso victoire bomoko wana nde mutu ko komisa biso liboso po oyo yo zangi muninga za nango leti lelo yo tozana radio congodiete to yande kuna biso Kailu Nzambi tika Nzambi hapa mbola ye po apesi biso instrument oyo facilité biso to solola pona nini azaki mwana mayele asalaki mayele na ye te atie radio congodiete mina nyonso na tosengi pe aza na bolingo po soki bolingo ezali te akokabola akomona te oyo akoleka na radio na ngai te po ye azali boye. Mais ce que bengi na radio peut-être bon se comprendre te na tango na se comprendre na yango na sengi radio congodiete.com ezala ouvert même na bato bino boko mona ke bo balingi radio congodiete te ou bien na bato bo moni ke bazali compte peut-être ba démarche à Mutasita comme directeur puis c'est ça tout à fait normal na sens que nkalasa ni wu ikondolo wakati kwa bantu robasani kalanga pasi kalanga kansi malema lende mfumu yani na kotsa yenge kili bantu bakele visa sana kwa visa sana iboncho bobo mamu nzovene ya buela mumomo lukubi kili mumu chaki kansi mamini na kala vos émissions zina kala plus élaborées ntangu yolo ndato mambu tamputu fika buela dio kalenda buela benzivo nchuki nchote vana matondo mingi na batongo nyonso balandi biso de partout mutamputu président du comité de sages fika lusakumu la batata bampungutulendo bakala kwa betu babonchono matondo ningeta ibobo na katina nuana sogi makamego zala na kubakisa sima matondo tutomene tonda mbuteto mputu kunsia kabinda tuyangalele ngina yekiese ya kingi umamonso metiluta mukati kia nsieto ya mputu antuka mbuta totondiyo ya mingi nyonso olobi na oyetikali okomi na katikati oza susu na katikati ya oyo lobi oza na unité ya kobakisa oyo sengeli obakisa poto tosolola otikali na katikati oyo lobi na oyo etikali oza na katikati tobombelaki yo miniti wana bana na yo balingi yo mingi yango totie vema miniti wana pote oyokana lelo ezali mukolo ya esengo soki ozali na liloba ya kobakisa obakisi pote yoza kosalela minute soki mbuta na biso kati na tango oyo tokopesa bambuta na biso nanu baloba sima biso baleki tokolanda soki mbuta sita nsoni zeno na oyo mbuta mputu alobi okobakisa eloko muke topesa ye nzela pote yaza musika na biso tozosalela makuta ekozala malamu totiki bino bambuta bino mibale biso toyoka bino tokolengo mokakaka na sima na bino ata tomati ata tokiti ndenge mbuta lobi bambutu baleke babwaka nsuki tumbu kwa bambuta alors biso pe totiki bino toyoka bino tolanda bino matondo tozongisi bino maloba matondo eloko na lobi mutu azana bino kuna présentement pena facilité nyonso ezali Mutasita na yango ezali na pouvoir nyonso ya kosangisa po tokende liboso pe azana pouvoir nyonso pe ya kopanza pe ya kobebisa kasi biso lingi ete susi oyo animaki ye ndenge abandaki démarche ya kosangisa va même démarche oyo difficile mpona biso bamakesa
pona ndeko na biso oyo atekaki Allô? Fokanga micro, Mouta Koba. Fokanga micro na bino tolanda Mbuta azosalela tango. Ingeta Mbuta. Na masolo na biso ya moko Mbuta sita va asalaki démarche oyo ekozala plus difficile pona bamakesa ndenge bazoki motema ya koreconcilier ndeko na biso oyo atekaki Lingomba. Na Mbuta sita amekaki tentative wana elingolo bake alingaki mutu te azala libanda ezala oyo biso tokomona démon puisque mantezolo na cité kombo bolimbisanga fale pana cité na cité kombo pona lelo na misu ya bamakesa to ya bandeko bakongo azomona na moyini makasi alors ko rapprocher na longi to na biso lelo susu po azoluka liwa ya bandeko ebele elinga kozala pasi mingi réconciliation wana kasi lokola bakulu na biso batikila biso bingana nayebi ke Mbuta sita asalelaki bingana oyo esalaki ke elembisa mitema ya bato ebele po oyo ekokozala pasi peut-être bato mosusu balembisa motema alors yango mpe ameka kosala kuna na poto to na diaspora na oyo bino mosusu bokomonaka eza dangereux eza pasi mais réconciliation bomoko kaka fokoluka nzela nyonso ya koboma bamoto nyonso oyo epelaki yango nalobi ke baleke babwaka nsuki tumbuka bambuta soki tokoki kosilisa bakonflit na biso te badifficulté na biso te esika bakolo bazali wana tokoloba bokolo ezali wapi kasi kingana mosusu mpe elobi boye na bukongo kaka wana esalamaka na suka lingana yango elobi boye zola muntu ka iyengi ngama mambi ko kolinga mutu ezali teke obomba mabe na ye po motema ya mutu echangeaka kasi source echangeaka te pesa mutu mateya peut-être akoki kochange kasi na baoyo baza bisinza c'est-à-dire bakoni oyo ekauka na nzela baza na ntina te biso na bunga Kongo tolobaka slogan moko boye makesi mabunja Kongo kisinza vandi kulu vandi kisinza vandi kulu vandi sali kisinza ezali obstacle munene na nzela ekolukela biso makambo po kisinza ekobuka lokolo tango zotambola yango na nzela kozala kisinza te pona kokomona pona kisinza nyonso banzete nyonso ekauka fo batumba yango wana ezalaka ultimo c'est-à-dire wana na politique donc ya suka démarche wana ya suka kasi na bakolo na biso baloba boye fo tobunda babingana nyonso bapesa biso to rapprocher baoyo baza difficile to réconcilier tozala bomoko totambola tosala batante pardon s'il vous plaît bandeko na ngai po nyonso tokosala ekoya kozwa elonga te po bakan ekokomisa biso elonga te kadi nzela Kongo kamavambu ko kadi vo tuvenyi mavambu na mavambu wavambuka nzela Kongo tuenda mubumosi tili vo tabaka nyungunu yendenzi vo mutasita mususie na yani yandungunu iwayansi kazi démarche zokinsasa mais difficulté na munchi yoyo boncho yo tulemina c'est plus difficile nicho ya yani ya bakafulu kadi bantu bena baswama bantu ni difficulté za zingi zena par rapport ya bene ku diaspora volu zibiri mintima yezola kwena benzo lendo lubwe ne vakati mamume na kala mampasi mina kitu na yaki benzo bulemba tata mona bya miniti za zingi ngetulomba ka kombuta sita kasarikisa lukyandi kantika kale mpevo yo kateletin sasa vukazole sisa mutu kumbazi ko zole yonzi kababonso no yebobo beto makesazo ba membre ya BDM vo ba sympathisant betu munavo ba démon ba tekele longi tanti mutasita il a essayé de rapprocher qui niveau tavutuka bonso bakala malgré c'est difficile kadi kunchuka
yani mantezolo limoko ba bionchono malenkile watu lego sur les plans sociaux qui vont mouvoir qui savent que tu faiblesse yankaka que tu vaux bois. Il a profité de ça. Dina kadulu kambi kyokyo. Dina butoti yambi la pila yayi. Imundina toma solution ni samu mieto kivo tona kuntwala. Kaantika mukona voziko vombu tamputu vovolembi. Mundina zankaka la buto kuntomba kilivo la buela diambo. Mbezi vompova mbeki batata ba katulamambi mumitu ya bantu evomitu ya bantu kadi ngilu zami zenavo mutunga kaantika mutulula ko vo fova zame zineti mutulula bunabika bantu bandembukila kadi muanda mu ugunchongelevo ya bakampova mutunga kadi nwa utanga masakuba ponwa utele masakuba ntuludi una milengo bila mnelomba umisanyo myo dina vomo mumvo vele mainalweka evo manenda bakuswa mplanka kwa bantu buna milengo lelomba musamu kanti ngilu za mwanda mpeve ame uguntwadi sivo vova mutunga kanti kamutunga ko dina mbaki dingi kingana kete bawo fova itunganga pe fova itulanga dina buto tibaka mpova tozaya nchitu na fova detu na fova dina tona mfumenganga evobwe monga na fova mena tulula evo mena tunga dina kwa mpanga mbuta mavinga bweti fova buna bika ya langa bikoba to ya la bikoba matondo mbuti mpova kwa mpangame mutasita vona kalempova evobe mutakailu wandambi kivo watatamana emission bontuka bundombe levo kuntwala vosulu watatamana kutubokilisa kali ligne editoriale ya Radio Congo Dieto monombu tamfuti kitomene zayako kantimbenze vutu kote lenkarasani si a vu ça qui est votre ligne éditoriale mais vous navo Radio Congo Dieto nkumbe tuvova Radio Congo Dieto mbengo ligne éditoriale ngene kala mudamna yika makisa uchantuma bontu bina zi Congo Dieto muvana malongi mutwadi sabantu buna mbenzivo mutangu yoyo shakala wakuba ma mutangu zazona kuntomba zafyuka mu Radio Congo Dieto matondo ngutili mpopo kabeni matondo tutomene fiauka tuyangalele bwa bingi bonso busongele dio mwana ngangu longola mubingana tunayekiese tuelentinu kwa mbuteto sita nsoni zeno ngatu na fimvova mu kudikila vantando amvova mbuteto sita tukuveni mvova matondo mingi d'abord nitamona kiesi kia kingi parce que vraiment du moins tuna ye président ya comité de sages sasa na lobaki yango tango apesinga ki bokonzi na linga ki na créer des ordres esika des ordres ezalité batu balinga bapesanga faute mais ezalaki faute na ngate batu bambuta nyonso oyo na bengaki bayi kotala ngai na yibisi bango tala ngaka andimi o tosala amnesty baonso bamana kwenda bavutuka mais salo kyo mono kileni kyo salako nzole levo beno bambuta luzebe bambuta bana baonso no banka ka banzebi meka zebe ko ketukwe bena nzole le tula en place comité de sages vraiment ngindu zambote tula mais heureusement monda buke mbuta mputu ke bankaka betu basalanga bantu banaka na loma nga papia antete baka mbebizozo nati après ngizi likwaku mwana wa muntu nduna una sa proposer babole betompe nizabi simbe yani peka kambani papia antete wanga ni kuluke mingivo bungianti kidingi kiese kia kingi mazono kikelenge yami parce que tomoke ne yembuta muntu betu na betu bamfumu
de 20h à 1h du matin. Donc, nous avons parlé de tout et de rien parce que Monda Bunke Mingivo, Muta Muntu Momaka Sonakene, Kafote Yandi ko pasi kata Mokako, Peyandi Kamba Bankembi Mo. Donc, Wanga Ninkemi Voka Muntu ko Fetu Ulumuka Unu, Kamuntu ko Fetu Ndiakiuvu. Yobu Ikalangabo, Radio Buyenavo ya Beto Yena, Benanza Bisimazonovo, Yazabisa Mutankailu, même là nous makiese, que radio zo lezena yeto, mu pedeme. Pedeme, bankaka peut-être ngumbu yo, mali kabatoma yozaba ngakuvo bedeme, bundu dia mayala lingo lo babatu nyonso basangani. Boyokani. Bukange loko bobandi kuyala bundu de mayala cela veut dire rassembler mukikongo donc lu futi yala bundu de mayala yala ki yala nzaya wonso no. Donc je pense que bantu bobazo le mwana nsemi bantu bobena idéologie ya bedeme bantu bobena nginu za bedeme na bedeka ezalika kadenge moko bisonyo soto yebi pourquoi bedeme yakala créé tufuti kala ngamika membwa leke lava mosi sika mana va mosi vodi ambu diena baki de konkwa yaku téléphoner lumokane lu baki de compromis mwen mais diambu diangu di mazono di nasimbi di kuna kwa mbuta muntu wangani bantu la comité de sages yandi vo banka kaka bawanga ko meme yani sidi pardonner o mona kanani wako sika kota kaka toujours mu piège parce que éducation yika baka ya mbi meme muheni conseil me yani kita mona kaka ba interesa yani mosi oro bundu dia mayala mutere mezanka kaza zingi wanga ni mpisu lumuki bundu dia mayala za zingi zena luyonza mane gere yo yena yeto unu peut-être wani to makawa ngakwe bantu ngebu sone kenenkanda ngebu fovele mambo muntu wankaka lena mo bagisi la moda buka bagisidi parce que beto nkindu ina yetu kaka c'est devant Joseph Kabila Kabange kindu ya beto ya ina me beto vudi ambu na beto bakama ngavo nsinga kanda ninga uninga ngameka utabu kanga ko budiambu lubaka sane muntu unkamba vérité. Donc vraiment matondo mingi parce que muta mputo azawana prese sage ya beto ba wonso no wanga nika kembivo parce que bankaka kabatomene bakisako buka vovelevo il fallait nasoni kankanda na frappe fort parce que c'est comme muntu zole le kota munzo ya yandi kena mebukele lua kava porte weta kongu utamu malembe meka beta zibulako ale yandi kidi bulankome comme ça nkendo kasika mapasi wa munkendo nanga fue menenge parce que bakala retard kizidi alo buketa bula malembe nkendo kazole le haikako ale budi dinkome ya inene pour que nkendo kasika makiza zibulanzo. Donc signification ya mbuta muntu kakemivo il fallait frapper fort pour que boabu mampe kavovele grâce ya frapper fort unu kiaki na banzebi na balembolo kunzaba na bobale mukunla na nganza ya wonso no siban la na boabu parce que il a frappé fort. Murezo kuandike na parce que wambokela kama telefone ka kala lutanga ka foti pe ya monoko mais ko alimane na kala mais di moins nkanda ndi mumuno uveni zi fruit parce que tuzebi sida kweyena meme tuzevo sida kukingandi yena mebuki navo muntu abeto mhangi abeto tufeti sosa remede toi ça yo traité comme ça sida yena yamanisa wanga nika kembi vo parce que binga na bebika kembi banka kaka bazebi bioko mais buki navo mono kubwala na butu kila binga na banka kaka kembi neti votia tweti lema
voweta katula bisisi biatia betu twa butukila kubwala munhuni twakala la milanga donc votia twetilema kukatu bisisi biatia kosino tia tule na foi wani ka vene exemple yina ke beme omunike mwana asali mabe limbisa ye pesa ye conseil mwana zonga na nzela mais soki si opesa ki ye conseil olimbisa ki ye te olimbisa ki ye aliongo yoka conseil te mwana wana pesa ye punition. Ce n'est pas que soko pesi punition na mwana ke olingiri susu mwana te il y a des fois il faut qu'on pesa punition na mwana pour que mwana ase corriger parce que soki mwana uzo pesa ye okolia te tango yokela yes nani buku muni na par exemple kiadi tout ça hen biloko magale be papa buna kwa salanga buka foye mene buni ko na fuma na bana kwen buka mona vom pasi sakidi papa undembo kele kwa. Donc je crois que na limbuli esika batuta musisi bingana mususu oyo alobaki ba comprenaki teme kingana o alobi très important le yango wana et azana raison muta azana raison parce que j'ai vécu ça au sein de l'UDPS. Exclusion qui c'est que ni fait fuir kasi di mon apporte ya pouvoir ko malgré mono muta mwana nsemi wanza bisa mambu mana depuis 1989 buna vutuka ku relegation Mobutu buka mfila ngele kuntale yana bo muntu wetala na muta sita kana baka ni pouvoir ko pasi za mpamba leta mona me kala kaka ku na walonguka kumsabu vutuka munzu wako experience yina ile na sa servir nzwaku me muntu ndu nakanani baka kimfumuko wanga ni kakembi vo bisisi bilem sangatia vo kia tudi dika ketane lema ko katu dikyo kwa parce que bisisi biankaka tudi dikyo kutia tia tuna koko mekatule minano ko sisi gambila yina lene ko katula kwa mbosisi vingi sisi biankaka qui faut les misatia mais muta muntu murezo ko andike na mono pe moda bunjanti kidinga bunke mingevo mono mawon sur makasone kene kama mvana mpasiko paski na zaba vosi mandwa kila me diambuka kaduda mpe ni mpasi kakeme wa ba mingize paski bantu babingi bavovila ngabantezolo pe langage yakala na mantezolo kaya kale ambote ko meme muno mbuta muntu buka kamba vo nsi di pardonner ngalu est-ce que mo ma vovole matake di kamena bo ale bo kila man hezolo una boloko mbuta muntu paki di telefone an mo nan semi bo kele man hezolo plus de 4 fois après man hezolo pour me trahir moi akamati biloko wana basolo laki na mo nan semi atiango na réseaux sociaux. Et c'est toujours Bamanyanga. Bandekonangai. Et c'est toujours Bango, Basala tout, Banane, conseiller juridique, Bampoati, O Bakenana Bako. C'est toujours Bamanyanga, parce que Bamanyanga, Bakanisaka, ke Mwanansemi, Azande Konabango. Mwanansemi, Azande. Si Alungwa Manyanga, Akoma Mutia Batu Nyonso, donc, Batu Nyonso, Bazola na Mwanansemi, Baza, batu ya famille mwana nsema azaka lisusu na famille te famille na ye koma batu oyo bazokola na ba ide na ye omoni donc yango wana toujours Bamanyanga mengana yebisaki bango avana voisin na ya terminé clique wana terminé musanga kwenda funa kingane buka siri c'est fini et c'est toujours Bamanyanga bande ngai. Mais maintenant ngala na ba Franco wa yimbila nkunga ngala na bino ekosila na mula yo tokobanda po na yebisa yo boye baka. Cela veut dire quoi? Lukula Mwanansi Matinga directeur du bureau politique na yebisa ki bango c'est fini. Oya ko fundaka batu awa dingo soka disakaka intel man organisation yo ya mona yingi na sala
la représentativité doit être respectée. Mutu akoko zala mokonzi ye moko te sukaza mutu ba fleuve ba adjo na ye musu fois zala mutu lukaya bon oyo musu ya mibale fois zala mutu ya cataracte et partout et ça sera comme ça parce que moi nansemi azomona pasi mingi. D'ailleurs batu mususu ba yeba kateke bo ba yebi lukula mutamputu azalaka côté wana ayebi yango ke les gens qui aiment beaucoup là où il est très populaire moi nansemi bantu bato bakuzolanga bandeko na biso bayombe bango batu basali moi nansemi. Donc je pense que batu oyo bazoko combattre sita balingaka moi nansemi te. Batu oyo bazoloba ke sita aza mutu ya aner balingaka moi nansemi te. Parce que soki naza mutu ya aner ça fait 32 ans Kabila ayebi ngai nani mwana nsemi ayebi ngai. Cela veut dire que yepe mwana nsemi azaka mutu ya aner. Cela veut dire que mutu wana azoluba makambo wana azali seriete alobi ke pe mwana nsemi aza mutu ya aner parce que ngai mokonzi na ngai ona yebaki kaka ezaki mwana nsemi. Après siko na yebi sikoyo mokonzi mususu o azana comité de sages o azali ke soki na sali makambo en concertation na bango eza membre de comité de sages. Donc nyonso na kusala ifuna zala en concertation na ye na bango. Après soki batu balobi ke ngana za kesa te, mais cela veut dire que mwana nsemi atinga ya za pe kesa te parce que ye atinga wana directeur du bureau politique. Ye atinga ya lobi pasi o tozada yango pasi ngana za nango yo comme directeur du bureau politique. Donc cela veut dire que yepe azalaka ne kesate. C'est ça que ça signifie. Bato balobaka sita za kesate. Cela veut dire que même mwana nsemi atinga ya za kesate. Mais bato bayebi histoire na c'est comme mbuta muntu awuti ko loba na lingaki na kende plus loin mais mbuta muntu alobi ko loba makambo nyonso tokuko tale yango te. Nana yebite na kati ya na kisasa wana ke nuko tuna batu ya vita soki bayebi sita te. Nzete o ezaki kosala makambo ezaki ko kibisa batu na stade batu ya yimana ezaki nzete ya nazwaki ya gowapana. Soki na problème nazaki kokende pa na ye na bi match na biso bayebisi biso tokopola nkaka yo moni ndenge nini sambila kuna sala boye. Mais ba mususu bazwa bénédiction wana te ba mususu baza formé lukula ndenge biso tozaki formé ngai peut-être na ki formé te sur le plan spirituel mais soki ba formaki nga sur le plan ya bokoko est-ce que ça formation te. Alors pourquoi batu bazoko kanisa kenga na za kesa te? Est-ce que batu bazolo bakenga na za kesa te akokende na cimetière ndenge ba minjula bazalaka biso na lugozi kuna okena kata cimetière wana osabeli cercueil ebimi o sali yango makama match ozo cercueil ezongi bokena stade bo gagner. Moi je pense que il faut to mekaka ndenge mbuta muntu alobi langage na biso photo swadaka yango to yebaka leka mwako loba mais bato bazoko loba ke ngai nazalaka mutu ya aner. Cela veut dire que mwana nsemi matinga wana pe azalaka mutu ya aner. Bato balobaka ke nga naza kesa te. Cela veut dire que mokozo atinga wana azape kesa te. Donc c'est ça, ça signifie. Donc ce sont les gens qui sont contre mon enseignant. Et ce sont les gens qui ne veulent pas que parti Oyo ait comme un pouvoir. Bazo yebsangai, bazo funanga partout que na bango ke nazo kotia batu Oyo. Non. Mais bako kota na parti pour dès que mutu a accepté azala membre ya bedem kunantwala vous moins niveau mais babingi kwa ne bakala tukiri mu missioni katukidi wele mumpelo buka katuka wele mumpelo wele mu eglise kimbangiste katukidi kuna wele kwa ne peut-être kunzami malamu mbuta ba sevilla azaki na the way ngabutu na lungula na the way ngana bitala lunga na the way kuna kende kuna pa ya mbuta muntu mwana nsemi kuna ozalaka kuna na ba the way wana parti oya biso eza wana. Oh non, ngai tokende kuna na kena ye pankaka akuma kipe azwaki pe ba responsabilité ba o ba yebi ba makambo presque nyonso bazaki kosala côté ya Kongo azako kende kuna mingi. Le petit nkwedi oyo soki mwana nsemi akomi babimfitika nyonso yende mutu azako memango na bakongo parmi bato bazako memango na bakongo surtout na luozi ezaye
Mais le petit Lankwedi, Moutoua Ibinkwedi, mais c'est le fils de mon grand frère. Mais pourquoi les gens pensent que c'est un noviste? Mais tout faut être calanet balouba. Ils envahissent partout. Mais nakulu un exemple que comme ça, Katula Dioko, moi d'ici Sankaba, moi tala ta nani François Mwamba. Tant wakeko tala kisigidi quand il était en vie. Ayena limite batuni mais yo si okimakala oyeko sala nini yao. Alobi na yeko pesa rapport dangai pa ya président. Bongo yo kanisi ngana zalaki na IDPS dazako pesa rapport pa ya président. Pa ya président na biso te pa bona nsemi te bonga no makanga conseiller à président ya Mutangazi pona nini. Est-ce que nazaki tena beden? Ngana zwa poste ya conseiller politique pa mwana nsemi wana nazako tu na bedem te. Na memila ye Albert Muleka. Tango akomi directeur du bureau politique ya Félix ya Kisekedi. Po lelo na kotanga bakomo wana ya mana. Mais kuna nini po apesa ye conseil parce que ye azali sage na longi ya Congo elingo lobanini. Sagesse africaine elingo lobanini. Mundu ndo wena vo bana nga conseil kwe bandu ba wonso non. Il n'a pas choisi que non na kopesa yo conseil parce que oza mungala. Pesi ba conseil kene ko wena zabi sa muta Kisekedi. Akenda apesi pe conseil. Pétant va se fixer rendez-vous, tu te fixer rendez-vous, à quel côté là y donc, bah, nous pouvons ça dénigrer Joseph Sitanson Zeno, mon fonction Zena Yami, Kabazula Gamouana Nsemiko. Parce que ce qu'on critique Sita, parce que dans la fondation Nanga qui s'appelle Fondation Sitanson Zeno, ça tu me critique. Mais ce que je veux dire, Moutouana Batina Waza Moutianer, cela veut dire que Moutatina Kenga Waza Moutianer, ça c'est grave. C'est la haute trahison. C'est outrage au chef. Et ça n'est outrage au chef. C'est comme Ngai Makamunalinga qui n'a sala, na ndenge mutamuntu, président du comité de sages, tant que Batoboza Kolobaranga réagir à l'arbitre. Wana Zamo Konzi, ce qui problème est Zali, son a joué dans le téléphone et Togo Solo Naye, son a sala qui mabe, n'a qu'au Sengaye mabe, le pardon. Mais n'a qu'au Kobanako ye a commis, n'a commis, Wana Eza vraiment, n'est n'a pété. Na yebisaki bango bovana tranquille toko solo la na ye o ya ko yebisa nga na yebisa bino so balobi ke non comme ozana yo kesate to lingi yo lisusu wa simi ba fonction wana te mais na kena ngai mais na ko continue liti na nga na ndenge na ngai parce que mwana nsemi ni toto ke talomba beto ni toto tuvuidi mfunu c'est comme batu mususu bazolo batozo soutenir mwana nsemi bazo soutenir ye parce que ni toto ke ta fuila wa beto ba Congo. Nous devons arriver par tous les moyens. S'il faut comme Mobutu Aloba, s'il faut négocier avec les diables pour arriver, mais on le fera. Nous allons le faire pour le cimetière Naibi Kokota. Dans Botama Namboka, dans l'Ouoz où il y a des déterreurs de cimetières, dans Botama Kuna. Donc, s'il faut négocier avec les diables, je le ferai. Dans l'Obi Moi Mingi, parce que Batu Bakanisaka, Makamo Bazoko Kosila Ngai, O Bazoko Loba, O Bazoko dénigrer moi Nansemi à travers Ngai. Et Wanande Salaka nga passe. Yangwana na Yebisaki Bandeko Nangai Bamanyanga. Plus rien ne sera comme avant. Ce qui bino Bokanisaka ke moi Nansemi pour Azama Nyanga Ndeko Nabiso. Boba Ndako Salaka ba entre, ke Kopunda ka Batu Pemene na même quoi qu'il y a Kinana Makambuana. Batu mususu kutu lukula na zolo ba kombo yoba yebi na bango yete. Aza avocat. Tango alongwe pa ya mwanansemi ba mandeko nanga ba manyanga ba kosi le ye makambo a décourager na ye akota na bako. Pona nini songi. Eza batu lukula président na biso ya comité de sages utukoloba. Natanga kakoma mantezolo te. Mena kotanga ngomo kolo mususu si natangi yango ye soki batu bayinaki ye mingi parce que tango zalaki wana il se considérait comme un petit roi yaza ko kanisa ke mwana nsema ko tika yete pe ko kenete et il y a des gens qui se disaient même les héritiers de mwana nsemi. Oh donc est-ce que c'est un royaume même écoutez comme un royaume mais les collèges de fondateurs les collèges de sages faut pas se réunir. Faut décision ezala. Que non, ce qui est nani chef azate tontia intel. Et ça collège de charge. Mais c'est dit que pour ça manianga, ou bana ko beta kakatol.
Makamouana, tant que Sita, il est là, directeur du bureau politique, ils ont le sous-souté. Mais vous avez le sous-souté, attendant na keyi, na kotika ba structure, wana, o ezali ke, mutumoko, ekolo moko, ekoko yako domine, ekolo mo sous-souté. Biso nyon so lit, devant, souté à moi, nansemi, ye mutazo, boulila ma bele na biso, beton toto lomba, kata lomba mbongo ko. Bo bazo le mbongo, be na kwa kakabena kadiminati yankutu. Mais tant que Joseph Sita a commis pene ya mwana nsemiti ba kolongolanga yoana, toko continuer ko boudela mabele na biso, toko continuer ko protéger mutu na biso et na yebisaki bandeko na ngai pa nga na utaki na bandeko na nga bato ide pese pe bazali wana bango bazanga kate na yebisaki bango, c'est lui qui attaque mwana nsemi, je le répondrai soki nga na monike ngai na ko répondre yete na kamati ba lieutenant na ngai ndenge président comité de sages à l'obaki me ba lieutenant na yo wana yonde muto formé bango basala kama kamwana ezala ya lokuta ezala ya solo, mais j'assume mes responsabilités, je suis chef parce que ce que muto asali mabe oyebisi opesi conseil ali ko yokate pe muto yango asala kama mabe afunda kaka na bato oyo ya yebite ke Sita Zalaki, c'est un président de l'UDPS au Benelux, au milieu ya banzoi. Mais je suis resté 7 ans. Hein? Et je me suis imposé de Tchaki Justine Kassavou comme porte-parole il y a Bruxelles, à l'extérieur. Auprès, il y a secrétaire chargé des relations extérieures de l'UDPS, M. Omer Kamba. Je me suis imposé dans le bin de Konangaye Moutaouzalawan. C'est tout. Dans Londres, Natiaka Jacques Mayambika, pasteur et église Gimbangiste. C'est comme ça, il faut fonctionner comme ça. Ce qu'on monique place wana yo kwa salate. Opesi mutu mususu. Nakota mokonzi moko nakusuka wana. Ba invité biso na États-Unis. Nga na yebi Angleterre. Na yebi si Omer Kama nga na place na nga itia mende o malanga. Akende. Bato ide pese ba boudé. Nga na yebi si bango c'est lui qui doit partir. Mende, il est encore en vie botunaye. Même temps Wamba azalaki président RCD Goma, bayeko zwanga na Kadima, wazaki directeur du cabinet na yena lubi ngana ko kende te. Menda lubi o président ngana lingina ngako kende na front. Ngainde mende nde akenda na bitumba barwane na place na ngai ngalubi ngai makama minduki wana na linga kangote na okende kuna te. Mende azada so po ba esprit bazai be botuna ye po akola na pe cassette oyo. So ke salu kuta ko démentir aza mokonziti. Mokonzi ba sitaka yete mais je cite les faits. Donc quand les gens pensent que non, peut-être non, Nawela Kate, ba proposa ngai na nomination na Joseph Kabila, batunaye ba lobby et ko lekate soko koti na prima kuya na bisote oba na kulata cravate ya rouge. Ngana lobby na bangonga na zamu takimbangiste. Après bino boyebite ngai na zaki makama ya ko sala makababala. Soko alingi na yete afani na ye, je m'en fous, je ne mourrai pas de faim. Donc okuki ko kolobana mutute ke non po ya kaka na parti il faut ça non parti o Joseph Sita zoko diriger elobaki Mobutu alobaki ngona Kisekedi po akene ko funda mutu moka nomaki pa Mobutu albi mutu wana zaka butaille de pes Kisekedi ayibisa Mobutu ayibisa ki ye même mes frères bangwande mais quand le type là va prêter serment il va dire je jure fidélité au président fondateur, bien père, ce n'est pas de dire fidélité à la personne dont vous faites allusion. Hein? Donc, ce que vous à côté de ça, de Mayala. Mais eh bien, c'est comme le président n'a pas comité de sages à l'Obaki Nangaï. Faut abanakotanga biloko oya biso idéologie na biso. Ngana ibisi ke me batu nyonso oyo ngana ti même o déjà na considérer, o na contacter, na consulter. Mais Pabosusu kutobatanga ka Congo dieto na radio na biso. Tala longue ya komaki boye. Donc je ne peux pas mettre quelqu'un au alzana idéologie en longue té. Ça c'est passé de côté. Non. Boba onso no bana kota muna batu na tula. Ben aussi divalisé. Benaye idéologie déjà ya longue. Benaye kutup ils sont devenus plus radicaux que bantu boban kakabaku na vunengevo beto. Ozo samla na kizikwa oyebi keza makama nzambe ozo sala sungi na makama c'est de n'importe quoi. Faut que ça la exemplaire na bandi vraiment merci mingi na songi silibino micro na sukida nuwana mukolo mosusu sokita ezali nena kukota na muzindu na makambo oyo mais je crois que
mantezo do mais je crois que na lobby que mutamuntu suka tiaki loko wana na kati azane na raison parce que première raison mantezo lo se croyait un petit roi mantezo lo parce qu'il était manyanga il disait partout mantezo ngai ngaka usala ngai loko te azane donc ce sont les bamanyanga qui créent des problèmes là-bas et tokoyana toko zongela ngo toko pesa ba détail mais même moi mantezo lo m'a déjà trahi ngai na bondelin longi abenga ye azana kati ya boloko abengi ye 3 fois akamati biloko wana tiango avant tiango na ba réseaux sociaux apesi yango na bato aner c'est pas sérieux hein? Mais toi sabwe bulo samante ku mazulu makufutu kidi mais madilu wa yimbila nkunga vongi na manisina kolimbisa ezako bosa na te esika lino elongwe ludimi vana lukona tuta nanga tu matondo mingi na zongi silibino micro na kati studio matondo mingi ozongi silibiso micro na kati ya studio na biso ya www.radiocongodeto.com lelo vraiment tozali vraiment na esengo kosepela esengo oyo tokomaki kiese esengo na bana nyonso ya Congo RDC pe na balandi nyonso bazali kolanda biso mokili mobimba tozali kosolola kati na libota ezana ya mingi tokoki kolobango awate pote tokoki kobimisa secret na biso likolo na ngomba te mais oyo esengeli toloba awa pote mokanda esirkulaki pa ya batu nyonso bamonaki yango tofongoli dossier mwa muke tolakisa mutu ya mpuku na batu ke biso totambolaka ndenge wana te ezalaki mabe yango bambuta basili kokutana batali na mutake na likambo wana boye te betoka boyeko betoka boboko en tout cas yango toye kati na sika oyo totie mwana ngangu mwana mayele moko na moko atire leson na kati na sika oyo moko na moko aza pre ya kotuna mutuna pe ya koloba yango na tangu oyo tozala bana ngangu tolongola mubingana toyeba oyo tokobimisa tozali na likolo ya ngomba tokei mbango kopesa maloba pa ya mbuta na biso tokataki maloba po te tokotisa moto ya azalaki na biso na nzela mbuta na biso na mboka Kabinda yango te tokataki ye mwa muke maloba na ye tokembango pa ya mbuta na biso Mavinga topesa yo maloba osilisa maloba mayo batu bayoka yo soki mutuna ezali kotuna mutuna ekoyokama soki kosenga pe tozongisa mbuta na Kabinda a répondre loko tokoluka ye ata 1 minute ako répondre yo pote tozali vema na bumoko tosimbani makasi tomoni susu mutu akokabola biso azalite akozala kolekaka mbuta azokolanda biso tozali na kati na radio kuna na en direct ya Kabinda tomoni susu epai ngungi akokotela te pote posa na biso ezali ntoto twalomba tosengi lupango mutu te tozobundila ndako mutu te tozobundila mbongo mutu te me beto bakongo ntoto twalomba soki oye kati na biso kota bitumba na biso pote biso tolonga ntoto wa sisa bakulu beto boye mbuta Mavinga topesi yo maloba matondo mbuta na ngai ya Nzambi na ozongisila maloba peut-être tangu na kota kitura liboso na se présenter kite mono mwana kosimbakala ye tumba zemba imwe mono kosimbakala tumba zemba Mavinga Congo bon ndenge na se présenter na début nazali représenté à Suède nazali porte-parole à Suède bon nazali pe na bureau ya kosi ya Kento mbuta sita nalingi na bongisa mwa mkie pona mbuta na biso mputu ndenge alobaki ke mbuta Mavinga alobi ke no ayer wapona intervention ezama kama match nazoloba na sens équipe ya biso ba Congo poto kene na luyalu wana o mission mbuta sita zanango il faut to former équipe moko solide donc nazali parmi ba joueurs oyo mbuta sita zo sélectionner na necessité mbuta sita zo sala ba test soka talibo yo ba bengi une équipe nationale osala po joueur nyonso ba otie l'équipe nationale faut ba entraîner la checker mbuta sita azali awa azali sage
azotala mutu nyonso mutu asita ntango ayaki azwaki temps na ye ya koobserve aye na Suède atali bon amoni mpe biso alobi bon te yo ndenge namoni yo obeta poste boye oui c'est vrai aza fier ya kondima baresponsabilité wana lelo soki bazolobaki o mbuta sita me ndenge nini parce que mbuta sita ayebi bato bakoki koloba na libanda mais joueur wana soki mbuta sita alobi yo role na yo ezali role ya kamikaze bon soki role ya kikamikaze o mavinga azosala ezoganisa ekipe bon sikoyo mabe eza wapi voilà donc mbuta mputu nasepeli mingi na sagesse oye nango d'abord bazolobaki non il faut avouer d'abord pardonner pardon ils aura sens soki mutu a sengi pardon pona a renoncer na erreur asala lipote ayeba kosala bolamu na mbalasima wana pardon izana sens wana yango wana nesiko to appliquer bakingana na biso mbuta bobeti masolo awa mbuta mputu na mbuta sita bolobike biso tozana bakingana tosala kingana oui c'est bien mais mbuta faut boyeba ongi bakingana na biso wana tosalelaka etala pe ba circonstance ezate kaka kingana soki balobike tubunda mpanduka tupampo ni panduko ale kabila ninga za kusala buzoba wana tosala pe kubunda panduko na barwande non nakanisi pe malgré bakingana na biso ezali mais kodida moyo pe ezalia autre bakeka disumwa boyebi biloko wana omoni mbuta mputu place ozali oyebi pe système ya koka kokele mambo kanata ezalaki donc c'est que ça na batu moko pe oyo nonge ba dépasser ba borne il faut to appliquer loi wana omoni mbuta tozali awa biso ba Congo toyebi bakingana wana to appliquera yango pe mais soki tomoni tosali to lembi mbuta bo siko to sala nini parce que vitesse oyo biso ba Congo to komina yango mbuta tala nyonso biso ba Congo to sali kaka pona ko vanda ko zela pouvoir mbuta est-ce que ça ne vous dit rien mbuta kasafu magambo bino bozolo balelo mbuta kasafu appliquer yango azoyi pouvoir na 1960 alors que te calme te totikla bandegota bon moni lelo passe bato bakomi baningi babotolo na kisasa bakomi kutina na madimba manti nyonso wana oui c'est bien kingana mais mbuta na bukongo na biso bazalo lobake na kati ya lingomba ezana bato oyo babomaka moto c'est-à-dire bato basimba kitembo na bato pe bazaka bato mvita donc biso mavinga so tokoti na équipe oui bato bafula moto bato banzambe mbuta nzambi bazali bambuta kia toko sunda mbuta sita mais soki komi l'air que non o ezaro la mavinga donc na koti ngana sate wopo na ngana yaga wana po soki mvita na yo tsala kamikaze ndenge bandibu bazana bato ke no négocier na boxinanto mais bandibu pe oyo bango bazana bato oyo pe non lokola boxinanto likambo to yokana bango tali il faut envoyer les kamikazes parce que tira bomba bombe mbuta politique mukile tambola ngani wana mbuta na ngai mbuta mputu oui c'est bien mbuta nous sommes ensemble tozana posa mbutu nyonso mbuta sita azali grand sage mbuta sita a donné le temps à tout le monde moni mbuta sita azali wana za mutema munene kutulere moko bo bino boyebi na bino te makamisi to solo na mbuta sita tangu supe mbuta sita pe bo tozaka bina ba nini tolo bandenge nini ba point de divergence belena mbuta sita mona tangu su mbuta sita lobi boye biso pe toyoki tozali d'accord na mbuta sita mais aza sage toyokela ye suka tozonga kana nzela ezana ba point mingi mbuta sita ninga aza pe na ngambo azana ngambo sa po mbuta sita so asali faut pas biso ka tuna simane to balukile to kolakse munduki mbuta sita ka ni bozomona azana ngambo munene donc voilà omoni soki batu lelo bazolo bake o mbuta sita asali te tozotala style oye nango ezali de nouveau omoni biso tozana kata diaspora biso toujours vivre réalité parce que ce n'est pas normal biso tozana kata diaspora wa tozosala makambo poto to appuyer nkaka kuna na mboka mutu moko boye tozana ensemble biso nyonso awa ye soki amoni suka marque na yelo lengi na ye oya lingeli BDM etambu sama batu nyonso ba majorité baza d'accord na ngote allez abimaka na famille na kati ya famille biso ba Kongo ke no funda makamna libanda mbuta mputu keba na batu wana lobi pa kufunda yo lobi pe soki amoni kuna afunda abimi pe place muso ake donc mwana oyo ya mabe mutabimaka na kati ya famille ke no funda makamna famille libanda ezali mwana mabe omoni ndenge biso tozana Suède wa so tozana problème to benga mbuta sita tala problème plein boy omoni biso nyonso ne tozana sa tala so ko moni mutu abima libanda ke kufunda baninga ya ndako abimi libanda bokeba na mwana wana oyo bino bozolo ba songi soko keba na mwana ndenge wana za très dangereux ozomona donc exemple wana tozana ngo déjà parce que ne tozolo ba ke il n'y a rien de nouveau sur le ciel et ça déjà ba makamoko vécu alors oui tango ba appliquer kingana ezali l'RP ya ba appliquer rigueur pour ça la mbuta mputo moni biso ba Kongo tozala kate mbuta sita zolo bango plus ne sera comme avant tozana bakingana mais l'air mo petango esenga rigueur pour rigueur les appliquer parce que tozala te que tozala kaka pona mutu moko
bien que bato nyonso bazo comprendre que likambo to sala lango to sala lango mais mutu wana ye donc ye c'est-à-dire pour retarder les gens on a ben intérêt mesquin donc tout le monde a ébi que non mutu azo sala beaucoup d'intérêt voilà non matondo pena mutamputu vraiment je suis d'accord avec vous na nyonso lobby tozo sala nyonso d'ailleurs la porte est ouverte est grandement ouverte donc mutasi ça y va condition la porte est ouverte tout le monde oyo nyonso oya na bon sens donc pour contribuer au train que liboso vous allez bienvenue hein ba représentativité nyonso ya bedem partout même biso na soda la porte est ouverte à tout le monde so vous a mal intentionné alors qui est le bienvenu so vous a mal intentionné bon yeba bon ma place zo kende bon so na kende nga malamu en tout cas na koyoka na bankosi so na yoka po lion nga zalwa mbuta na opesa un exemple mo fobe bango banyama bazana ordre baza bien organisé na kata samba mais yo go yebisa lion teke okepa ya lion lobino ko lion sala bunda pandu ko tubambu pandu na antilope mais lion ko mona ko mi contrer lion lobe mingani yamanga na liaka ye wana ni na sala tubunda pandu ko tubambu pandu na antilope ngana oliani usumuna donc mukilo ne nzamba sala batu na batu basana role na bango batu amvita bazali batu opo ba sage ne mutamputu lobi wana côté na yo mais so comme il comme mvita biso ba misuzo to responsabilité ko sala mvita donc on a repousser mutu mo bazone ngotela so désordre to passer na défense donc c'est comme ça mutasita tinda ba litene pas mbate mutasita ye moko na lekala ni boso na dialogue mutasita so aleki na dialogue atali sitala likamza buzaboy bon solution sur les amis mutasita tuko tango biso to solani to tourner rapport mais muta siko situation na nini bon ngi na moni que solution zate bon et comme kaka donc c'est-à-dire to sala kaka na ninga rigueur omoni donc tozali ko appliquer ba kingana na biso tozali ko sala la sagesse ya bu Congo tozali ko sala la moyen nyonso mbuta mais il faut tout la facteur c'est très important mbuta omoni et c'est très important parce que trop ndi maté biso to umela ka ankaka sala ka clandestinité pour nkaka zo zela biso omoni siko to ko retarder mama kamute pona nini peut-être moins individu moko bien moko mi balemisa tout bango bazo même ben compréhension aller to vendre sa terre na to sala bango po na minute on est tozali abo tozo sali la makambo na emploi d'état bis ne toza na poto awa to yebi horaire bis et oya dans 5 minutes donc yo zala déjà wala 5 minutes fa bis comment bien 2 minutes fa bis comment bon si yo lingi bis ya ezela yo sala ma manœuvre na yo lingo sala donc bis va ndaka wana non c'est pas comme ça c'est pas comme ça donc merci beaucoup Mutamputu na ba conseil opesi vraiment nous sommes d'accord nous sommes ensemble to boy yango te to accepter yango mais à seule condition que tous en harmonie na bandiko nyonso tu oyo bazana bonne voix donc bazana bonne volonté ya roya ko chalo boko soit ko baksa plus pour musalo ekende liboso vraiment nazana sengo mingi pona ko participer ngai nazana ngai te ko soki mutu moko indifférent par rapport muto bato ba yebi ngai bazala nanga ba yedike wana kutaza radical pena pona makambu donc yankaka kutu kusangana ti moni tolinga nkaka tellement to moni pasi donc lero mutu sali ba sacrifice musu to zuba risque mingi ya nakata diaspora moni poto za anakata poto to za ba réalité musu to vivaka wawa moni bino pene boza kuna na mboka kuna place boza pemena nkaka boza ba réalité musu to vivaka sikoyo elo on yesala to cha harmonie ezali ba communication to zokana ba bino misisu za ndenge nini kutu tangu bino boza si place on a pasi oyo bino boyo kaka yango biso makankaka to ngorbunza bitumba même na nzela moni to zona kutu ba problème na bande mususu bikolo mususu to solana bango te pona makankaka ni to zana kata diaspora moni donc to lingankaka pena na sens propre na linkaka te na sens que non pona tel intérêt mesquin ndenge lelo bo tu par exemple ba mantezolo ayega pozo lupemba na simankaka ale baye na niveau politique ale yaki no sala mbongo na ye moni donc to yewa wa lelo émission yo ne to ba mwana mayele na mwana zoba donc nazo loba na sens sikoyo ndenge ni photo sala na sens ya bana mayele poto mema parti politique na biso na nzela malamu na été pour peut-être na dénoncer ou bien te soki mukolo émission ko salama esengi ko to tumba nga na plutôt ko tumba oni muta donc naza pena na sengwa mingi il faut to yeba pe moment ni o to sala ba kingana na moment o esengi de to sala kingana na biso oui c'est bien mais ça dépend de la circonstance et là on a ngani na loba yangwana parce que so toujours baka makambo na ko te mika tukala mika mambwa oui c'est bien mais si ko mutu mo bozo sala ba songi azo ngo panza ba bosa ne mika mambwa ndengini uzomona donc mbuta wana pena na yoki bino na conseil wana bopesi ya mika mambwa mais mika mambwa ce n'est pas à tout le monde parce que tozala ba corridor ya moyo ezali wana tozali na ba style ya koka kokele biso te ba sala yango mutasita te muto sala biloko wana mutamputu pete muto sala ngo kuta yango ba koko na to batikango donc il a dit ezala pena batu moko o ba yoka te o to sala bango koka kokele mambo kanata bazala na bango kaka moni bato na bazanga te na mokili zomona bato na bazanga te donc soki sengi ke to appliquer
rigueur pour la batouana et ça problème te omoni et puis to biso ba Congo oui c'est bien toza na style wana makam na biso to memona ne ya sagesse na biso mais elobi te que le roi to sala sagesse na biso allez batu mususu ba yaka wana pona ba profit na bango ou bien quelque chose allez le roi to sala na sagesse allez to yoka bango to kala to mosi na ba oyo baza na bonne tout ça mon côté na bateau bazo aussi na so pour ngani parce que tout si to vivre exemple on n'a pas ba mantezo na ba basangana donc awa bina diaspora to lito ça bo mosi soki to yokana tala likabuza bo isa clair et net to kinasable omoni donc voilà on ngana intervenir vraiment na zane sengo mingi émission za kitoko soki ko senga pe na bakisa mususu na tango mususu na kozala donc naza toujours na ligne na pesa pena maloba na bandeko mususu pe baza na ligne ba mekana pe koloba matondo mbuta na kanti na pemina mwa mke na zongi maloba matondo ya mingi na bana nyoso ya Congo tozali kati na www.radiocongo.com radio ya bana Congo esika tozwaka mayele pe sagesse makamba boye ekoyoka makaka kati na biso ya solo tokei mbangu epa ya mbuta na biso Ntilulu akanda mbuta Ntilulu akanda na kanisi oyoki manso esili koleka kati na esika oyo tozali na temi na biso mwana ngangu nani zoba nani mwana ngangu ulongolonga mubingana tuidi bambuta tuidi mamonso no bambuta bameni kutusonga wabu tuekela ntangu ya beto baleke tosonga ngangu zeto bambuta bamona keti baleke bakudidi keti bawidi malongi voka bawiluko tunaye bambuta sito bavutula munzila musungi kabaleke kadi bauvo si bambuta bavovele kwa betovo baleke babuaka nsuki tumbu kwa bambuta idina twizidi kwa ngeye mbuta Nsilulu songa ngindu zako tukuveni mpova matondo mbuta Nsilulu topesio maloba Nsilulu akanda topesio maloba Nsilulu Mazulu amazulu topesio maloba mbuta Nsilulu amazulu akangi mikro tokei mbangu epa ya mbuta na biso malembe mopia topesio maloba
badinde kutitwalisa Ye Kongo tamataya jo Mukutapindi kusiyama Kuzoba kwa kutoni bukubanama Baleke badinde kutitwalisa Mabeni kalumwenanga Kadimena eno kawakakako Mukolo bueno kasi peliangula Mboka wako siyalunyafuna Tateye tamu iliwatumama Tenataga kante momuza Tantu mabeni kalumwenanga Kadimena eno kawakakako Mukolo bueno kasi peliangula Mboka wako siyalunyafuna Tateye tamu iliwatumama Tenataga kante momuza Nekomo tumazayo Mukutapindi kusiyama Kuzoba kwa kutoni bukumanama Baleke badinde kutitwalisa Nekomo tumazayo Mukutapindi kusiyama Kuzoba kwa kutoni bukumanama Baleke badinde kutitwalisa Kongo tumazaya jo Mukutapindi kusiyama Kuzoba kwa